clôture ya 40 jours de prière et kozala ndenge nini pasteur bwana alelisa lokole 40 jours ya prière oyo grande communauté ya ACK et salisaki demi-finale nango et kozala samedi oyo le 20 juin 2009 na 14h ngingo na kati ya terrain ya boulevard triomphal na commune ya Kasavubu avec impact pays de l'Ouest toujours parce que délivrance ya bilakeli mabe ya biloko pe ya mosolo et sengeli elongwa na bomoi na yonde konangai full oyo bozomona et kozala fois 1000 na yango na terrain wana parce que ba commando ya prière loko la prophète Kantia Jean-Marie Timungu, Benito Pe prophète Chico, Balobi ke Zabolo Chetani, il faut attika RDC yo pour 5 chantiers républicains et beta makitoko mpe dada côté et basali en zambazali. Et sale matindenge nini. Lokole elle est là. Tozali ko bengisa bana Kinshasa, bana Brazzaville, ba pousse na pote musala na biso e komi na suka. 40 jours to bandeke zeliko suka samedi vraiment to zeliko invité bonke samedi baya epelé puisque to bisaki nzambe ta fungula manisi na lola apambula bana na yena misala ndenge bible zeliko lobete ba kusele mikile te ba kusele mitu moninga sangisa liboto no mobimba batolo pango na bino mpe baba na bino baya epelé mokula samedi au le 20 juin 2009 na 14h na boulevard triomphal en face à stade des martyrs Mpwete, motazaka moko ototel na yepo alonga biso sonine. Na kote basale anzambe, ye oyu, evek Pascal Mokuna. L'homme dit le tout à la parole de Dieu. Machoyo, eza wo! Mouye itamon.